Bana Kin, bana Dar es Salaam, bana Poto, bana mokili mobimba, site ya se moko, Afrique Info avec Frank Stemay, Kiyanda Nkala, twende! X-Bass, Marandura. Frank Stemay. Bonne année école 2017. Ayuna. La box Orao Telecom avec Wi-Fi. Beaucoup recevoir plus de 200 chaînes na ba télévision na bino. Bobosana te, toza na bachaîne lokola Kimbangu TV 1 et 2, toza na Siloé ya pasteur Moïse Mbiye, toza na chaîne lokola La Foi TV de vie, Chemin de l'Éternel, Espoir TV, basérie novelas mpo na bamama, eloko esika te, jeunesse mpo na éducation ya bana. Biso bato tolela sport, bachaîne ebele eza ya sport et surtout ya liga mpo na biso bato lula bamatch, mpo na biso ba Brazzaville oyo tokolaka na Brazzavillois, Télé Congo, DLTV, MC ya Pointe Noire, bangonga Fidele TV ya Poste, Fidele TV ya Fogo, Fidele TV ya Wana. Internautes, bonjour, bonsoir à tout le monde qui nous suit partout sur les Afrique Info. Merci à nos fans fidèles et à Gloria Olang, une Américaine perdue au Congo. Merci aussi à tout membre de Afrique Info. Je dis merci à toi, Franck Stemaille, membre de la suite. Merci à Jannick Kazola. Merci à Maël qui est derrière la caméra. Merci à le véritable Kodia Wouli Boucheni. Sans oublier à Didier Kabongo. Merci à toi. Merci à Janice Tanchunga Poutentasita Baramuchuri. Merci aussi à Jean-Marc Ondita. Sans oublier Impresario Klondombasi, Ricky Kabambi, le vrai. Merci à toi. Merci à la taille avantageuse Jojo Ngonda. Sans oublier Gauthier Mascotte, l'homme idéal, ingénieur du banque. Merci aussi à Malolo, Loris la Congolaise. Merci à Mme Bamtema tous, Pepe Betolo, Ricky Kabambi, le vrai. Pourquoi pas aussi à Impresario Klondombasi, les New Stars congolaises, et les New. Merci à toi. Glo, là, je suis toujours à la RTNC 2, hein. RTNC 2, non loin de l'UFACI. Je suis venu voir mes frères, confrères de la télé, qu'on fait même travail, na bango, tosola nanu, tosola nanu, moki, tozo moi quelques minutes, moki, na kokange Brice, la bengi même pas na téléphone. Na Brice, maman, andiminga. Glo, là, il reçoit pour vous un confrère, hein. Aza moto akoprésente te, déjà ayebana, boyebi déjà, alekaleka mpe mingi na bainternet, alekaka ele parmi bajournaliste oyo alekisa Papa Chéri na internet. Allez-y comprendre, je suis avec Peggy Nchassa. Peggy Nchassa, Peggy Nchassa, Petit Peggy Nchassa. Il est là à côté de moi, lui c'est mon frère. Bonjour Peggy Nchassa. Bonjour Gloria Olangi, Gloria Olangi. Nasepelaka ntango oyo osalaka mosala avec discipline, yango mona boyaka na bainvitation na yo te quoi. Tokilima moko tout drobi un mot dire na bato nyonso balingaka Peggy Nchassa. Basi basepelaka no, balingaka ndongo osalaka mosala okoloba na bango na miniti oyo nini bazolanda na Afrique Info avec Gloria Olangi. Afrique Info, Afrique Info, site Impact pe idéologie. Gloria Olangi aye na mopepe na ye, aye na ntango ya bimi nsima ya motu te, ndenge biso tozwa bachance ya kobima nsima ya Zakari Babaso. Gloria Olangi abima pouf, Gloria Olangi mpe na badisque bakomobwaka, donc esalanga bien. Mbote na bato tout bozolanda Peggy Nsasa, le terminateur de la presse congolaise, l'un de bafils pilier ya honorable Zakari Babaswe, oyo ye motu asala lelo ke ngai nazala boye. So naza boye, Nzambe moto akelaka biso, me na se Zakari Babaswe moto apesaka mpifo, moto apesaka chance ke lelo ngai nazala boye. Qu'il pleuve, qu'il neige, aza Nzambe te, aza na mabe na ye, mais gratitude wana etikalaka toujours. Naza reconnaissant envers ye et puis nasengaka Nzambe oyo akela likolo na nse, Zakari Babaso awumela, awumela danger, po azali père spirituel. Zaki Babaso awumela, awumela danger, po aza père spirituel. Ça te fait quoi quand tu vois un frère à toi passer à la télé, na mosusu critiquer honorable Zakari Babaso? Critique eza mabe te. Kofinga na mosusu. Kofinga nde eza mabe. Nayebisaka oti neti petit na ngai Karine Mokonzi, nalingaka ye su te mpona eloko moko: afinga patron na nga na télévision. Tozalaka na mwa discipline, mwa réserve, mais tandis que Karine ayebi oyo Zakari asala mpo na ye na vie na biso na monde ya TV, tokotouchaka bavielu te. Zakari Babaswe, c'est un parent, c'est un responsable, c'est mon patron. Mais les gens disent que honorable Zakara se respectera te, yango mo babungelaka bungelaka ye mwa mingi. Ko se respecter te par rapport à quoi? Akotaka makambo équipe te. Zakari Babazo akota jamais likambo mbika. Mbika ne? Mbika elakisi likambo oyo équipe etake tokotaka boye. Kofinga eloko mosusu. Nga nakofinga patron ya bato te, nakofinga te, mais je peux interpeller s'il faut interpeller avec un bon langage. Nakofinga te. Baguerre wana kala, toka nango kala, sera bazake na baproblème mokendi. Ozolanda biso ti lelo. Serge Kayembe esila wana pene, eza baguerre ya solo mpo ebele bakobunda bitumba wana te. Esila nde mpo babike bato mosusu balemanga mobeso mini mosusu munde oyoki ngai. Même pas olangi bakobunda bitumba te. Guerre wana oyo ya série wana ezalaka mpendake soki na tokoyi na matonge série wana, biso ngai Jean Plus Basasal tozwa attaqué mpe Joka Kabengele, tokoyi na matonge mpena to matonge tombé sans résistance entre les mains de Jean Plus Basasal et Pegi Nsasa. Bamaître ya bamaître matonge bapire Joka balanda biso, nazwa double wana na panzi wana, panzi wana mbanga nakoyeba meminga ti na ekiri kanda mbongo ekiri esala biso wana. Président José Lombe azalaki na vie, Zacle na poto babengi Zacle, Zacle epeki babeti mpe bato joka Zacle apeki courage. Guerre nde yango wana, baguerre wana lelo esala masu te. Peki mpe bana ozalaka engagé na Direct TV, toza associé ya Direct TV. Peki Nsasa azali ayant droit. Ya droit yango mpe fifisi wa mosusu ya botali. Te, nga fifisi wa te, nga na moto ambika te. Bato bayebi ngai ke mwana Zakari, eloko ya Zakari eza ya nga. Moto asalanga boye ya Zakari Babaswe, mon père spirituel, moto apesanga mpifu, moto apesanga chance. Donc eloko nyonso ya Zakari ya nga. Donc na Direct TV naza engagé, na Lingala Facile mpe naza engagé, mais ki engagement yango eza na bacatégorie ebele. Catégorie? Na Lingala Facile naza pigiste. Pigiste. Nayebisa chef na biso Jérémi Yoka, parce que Jérémi Yoka moto akoma superviseur. Donc après Zakari, ye donc akolongola na Zakari na ngai na bolo fesa ba Jérémi Yoka, chef na ngai, na bi chef olenga nayaka chaque jour. Ngai na nga moto akwenda vutuka vutuka kwenda bon na voyagera pa mapamba mpo ngai Lingala Facile bacrédité nga na Braza. Donc ba Jérémi Yoka, patron na nga Zakari Babaso, bacrédité nga na Braza. Donc belema ya Brazzaville mingi mingi oleka na Lingala Facile, c'est à travers Pegi Nsasa comme accrédité na Brazzaville na ndenge mabe te. Donc alingala Facile, je suis pigiste. Donc so nake nazwi élément, apesi nga lar na nga, ah, superviseur, mbongo yango, contrat yango, ah, epeki longola part nao. Donc je suis pigiste. Et puis na numérica mpe boyebi ke l'heure nalongwaka feu vert, l'heure Zakari Baso afongola biso nzela, chaîne liboso oyo eyambanga, oyo nasala, oyo nazalaka engagé, oyo chaîne oyo bafutelanga classe na Ifasik, ezalaki Numérica Télévision avec mon patron Kibambe Shito wana. Oui. Otanga vraiment? Numérica mpena efutelanga mbongo ya minerval sous la bénédiction ya Son Excellence Laurent Batomona Adiatabao, po siri wana vie nanga kabe ya pindi mpasi azalaki mpe DG ADG na Tropicana, bazopesa mbongo na compte ya société, na compte ya salaire nanga, bazokata yango na katikati, bafutelanga minerval na Ifasiki. Bafuta minerval Ifasiki. Yo vraiment omoni mpasi na université, tu as fait 5 ans si je me trompe pas. Te, nga na Ifasiki nasala 3 ans, après na Kebel. Tosali journalisme, okokisa eloko. Nasali journalisme option communication sociale, na aussi na Bel Campus comme journaliste communicologue. Donc nasali communication sociale. Ndenge nasilisi communication sociale, nayesi kosala criminologie. Nasali criminologie a mosika te, en face ya bureau ya vie na ngai général Celestin Kanyama, comprendre, na SIDEP nasali criminologie. Donc je suis journaliste d'investigation et criminologue. Ça te fait quoi aujourd'hui voir tes frères, confrères, sœurs babungi nzela oyo ya pasi tomona na bauniversité, to nzela ya pasi ya mosala tolingaka, mpo koma na mosusu kosukola musicien moko basani bamusicien naka aza danger, to musicien azalaka eloko ya mabe, azalaka danger? Te, wana so ezaki mosala ki TV te. Il faut yeba est ce que asali yango en tant que journaliste, to asali yango en tant que mokala, to malanda, to fanatique. Il faut nayeba sikoyo moto yango asali bongo, asali yango na. Casquette nini? Po nga mpe naza na bato na ngai oyo en dehors ya profession, pire vie na ngai, neti grand frère na ngai Gilles Kibens, aya na BCBG. En dehors ya mosala mpena ya journalisme, ya na ngai Gilles Kibens, JB Mpiana, pire vie ya palin. Donc soki nalongoli no kipegi ya journaliste, nayebi na pire vie. Segunta, vie na nga Sege Mignon Maniata, en dehors ya kimama télévision, pire vie ya palin. Donc eza na bato so ntango nazokende pa musicien, oke na casquette nini? Nga so naye ataki pire petit, nasalaki ataki pire petit, mais avec intelligence, mpo efutise nga te, ebetisa nga désert te, mpo nakóma malanda te, to esala ndenge yo otunelanga te. Ça déjà arrivé de parler en face comme ça, JB, et là, momoni ya mabe, olobeli yango sans complexe? Mais oui, mais nga bisaka président boye te, bo JB alingaka nga. Arépondaka oni ntango olobaka na ye bongo? Ye ngona arépondanga par silence. Obi Pegi sasa petit na ngai, nayoki. Donc nazwaka chance wana par année, chaque année nazalaka parmi bajournaliste ya liboso bayambaka JB Mpiana na année. Nazwaka chance wana non seulement mpo grand frère na nga azalaka na mouvement, non seulement mpo na nini, mais JB mpe alingaka nga. JB Mpiana nga pa chéri, neti totaki Pointe Noire, tovoyage na JB Mpiana, le seul journaliste avoyage na JB Mpiana ngai te. Visa, billet, tokomi mpe nga mpe nalalaki na bamusicien te, nali hôtel moko na papa chéri. Abi bopesa mpeki chambre moko suite awa, na ndenge aki pire petit te, na ndenge abike petit osala mosala bien. Et puis nga nasolaka, so nasola taki journaliste, ezalaka pena nakotisi esprit, nakoti ndusa yango mpe alingaka nga mpona sans complexe. Les gens déclarent aujourd'hui que Peggy Nchassa akoma orgueilleux. La conférence de presse bamisi ayaka su te, baconcert ayaka te. Je me suis dit, moi Peggy Nchassa, nakozala bambika te, nde obenga ngo nakosangana bino te. Gloire Olangi, bakosi ndeko na nga mwasi. Nga nayebi cope mosusu te na vie, ndeko na ngai. Nga nayebi kaka TV. Gloire Olangi, naka pede te. Gloire Olangi, nazalaka malanda ngulu te. Nayebi kaka mosala yango ya TV. Nakoma kokeye, naza na nini? Gloire Olangi, na eloko te, ndeko na ngai, naza na eloko te. Nazwa motuka mpo na mbanga ya télévision, nasomba mwa lupangu na ngai mpo natongaka chantier na ngai ya trois niveau na Lutendele. Ti lelo kutu nano esila te mpo na télévision. Nake boya koya conférence de presse, nake boya koya concert. Monaka osu te, Pegi. Non, soki naza te, seki naza na Brazzaville, ou bien naza na Pointe Noire, ou bien naza na Gabon, ou bien naza na Afrique du Sud, epai ya le millionnaire actuellement na Afrique du Sud aza moko, pire vie na ngai Blaise. Donc ya normal na ngai nakoboya nini te. Blaise Kalati yaka na Afrique du Sud, soki invité nga te, aya na Brazzaville epai Gay Mamadou, ou bien epai ya vie na ngai Gimbola Mosenzi na bleu oyo Brazzaville epesa ye fongola ya jeunesse congolaise, c'est tout. Gloria, so naza na Kini, naya te mpo na nini? Naya te mpo ya nini? Nayebi kotuni nga boye mpo na concert Héritier Watanabe. Non, même pas. Biloko bilakendaka namona reçu te. C'est pour ça qu'on a posé cette question là. Les gens disent que omonaka su te. Yo ntango invité nga na palais chez yo, nayaka. Yo kutu la seule journaliste oyo invité ngai chez yo, naye kosenga te, naye matolo te, na ye tovandi ensemble, toyolia, tozomela, esili, tokabwani. Période mosuku na ye chez yo kutu kaka eza te, na mataki na wewa nako. Nga nazalaka kokeye te nani eloko te. Gloria, naza na eloko te. Mosala oyo ozosala boye, yango nde mosala na ngai. Nayebi cope mosusu te. Gloria, natekaka te. Ono nasala maison d'habillement te. Nayebi kaka mosala kaka ngai ya te, nazalaka kokeye te. Apparemment, Peggy, ça, il a changé. Même ta façon de parler, c'est plus que Peggy on avait connu il y a 3 ans, 5 ans passés. Gloria Olangi, ntango ya guerre eyaka, tokotaka guerre. Parce que tant guerre ekotaka, ce que toloba nanu kambo. Comment tu trouves aujourd'hui la presse congolaise? Presse congolaise eza bien, mais buzoba ekoti na bandeko ya internet na ndenge ya mabe. Ndeni? Buzoba, tozo respecte déontologie te, tozo respecte déontologie te. Bayebani toko nakobebisa 2 minutes te nalobela yango, Gloria, mpo eza soni. Bandeko na nga TV lokola yo, donc bandeko basalaka mosala lokola oyo ngai na oyo tosalaka mosusu na TV, kindumba na télévision. Okobima na mibali ya bato na television, oza sous lesbienne, okotika mitakala na television. Est-ce que oyebi ke internet eleki na ba chaîne na biso ya television ya Kisasa boye? Vraiment. Baotala biso monde entier na seconde, monde entier. Mais nga neti nga lekaka nga chaîne satellitaire te, nalekaka na Direct TV, nalekaka na numérique, nasukaka na Brazza awa, na Bas Congo awa, esili. Mais oyo net toleka monde entier na bapala bato na seconde. Gloria, nakosala bêtise te. Mwasi ya TV, il faut ase respectaka. Bakomona moto ya libele na yo te, bakomona nzoto na yo te, nudité na yo te. Yango nde ebebisi TV. Parent lelo oyo akomi kobanga ke mwana na ye ya mwasi akende asala journalisme to akende asala animation culturelle to alekaka na télévision, mpona bandeko na biso bazobebisa télévision na makambo basali te. Nini bobengaka salité? C'est quoi bobengaka salité? Salité veut dire kindumba. Kindumba na manque ya kose respecter, korespecter batéléspectateur pe te. C'est comme tu parles trop avec de femmes, hein, ozokitika mibali. Natiki mibali te. Bamibali biso ezaka mingi côté kipede na kisongisongi ya mibali. So moni bien, mwa mobali kisongisongi na mama TV trop, asongisongi trop, landela ye makasi, fo aza pede. So moni ata songisongi trop, landela ye trop, seka oluka base nsima mutu na ndenge internet. Kolingaka base te na komba mutu na net ediminaka. Oza da na avantage. Nga na Gloire Olangi, oyo nyonso koloba nga Gloire Olangi na biboye, baolanda o ke odiembela, ocréer base na ndenge alona lokuta. Gloria, yango te. Gloria, biso ozwa chance, tobima na babase ya internet te. Biso bima na kini mpinaka ezaki azoconfirme na 8000 km babu bamise tu bayebi. Nazwa chance mpe na baalbum tout ya bamise ebele oyo nayokanaka. Qui a condamné na monde oyo ya presse? Tokokondamne motu te, motu na motu. Déjà condamné honorable Zakari. Honorable Zakari va se licencier en histoire de mentalité. Bientôt là, sous licencié na droit. Auti kosisa su doctorat na ye na histoire. Zakari Babaso atanga ana bongo, azala président ya bauniversité nyonso, président ya baétudiant nyonso na Congo, areprésenta baétudiant tout ya Congo na conférence nationale souveraine. Aza moto azoba te, mais indusa oyo aya na yango, aya na le parler kinois oyo na Kine biso toimite, mais nous, nous avons mal imité mpo tozwi buzoba, totie makasi. Zakari Babaso abebisa motu te. Abebisa motu na ndenge nini? Oui, bana Zakari tout bokomaka langage moko facile, hein? Tu peux manquer une personne du respect bikene ezanga na mwana Zacle. Même pas. Ngai na manka motu te mpo ngai na mwana Zacle. Ntango ya biso mission no bosololaka te, oyebi ta trois oyo bosololaka te. Musicien te. Oyo ofinga mpe omanka respect na te. Jamais nafinga motu te. Ngai série nde ya baguerre ya kala, l'heure mpena tobunda bituma so mpena Zacle mpena peki fo atake motu tel boye. Nayebi ke natakaka période moko JB mpe na papa chéri aboya kobeta na francophonie, natakaka ye na inscription ya patron wana sena baguerre mpena nataka ye. Nazonga mpe na senga JB mpe na pardon mpo grand frère nanga azala na mouvement. Non, papa chéri, père spirituel, moto atindanga na finga o. Oloba mpe bongo, yo bombano te. Bombaka te. Na Isaac latindanga na finga o mpo ye aza patron na nga, ye moto afutaka nga. Ngai na carrière na nga na osala. C'était pas créer de problème, pas ecréer nga problème. Pas honorable. Ecréer nga problème te, mpo bango mpe basola na bango baguerre esalama na bango mpe esila. Et puis nayebaka ke un jour patron na nga azalaki babasi bazongana nango na Koffi Olomide. Oyo oyebaka yango. Jusque là journaliste moko te azala pire lokola ndenge Zacle azalaka na Koffi. Ekoma ti na niveau bakoma na niveau ndenge. Bayebani bango. Naloba yango trop, na répéter yango suku te mpona fula yango ekoma su na actualité. Botala na bainternet, conflit Zakari Koffi ebanda kala. Kala ya ba 10 ans, 15 ans. 10 ans kutu te, ba 20 ans kutu wana. Wana kutu nga na bandi te fe te. Botala kaka na internet, botaka conflit Zakari Koffi. Zakari banda kala, nyonso eza na internet. Omoni avantage ya internet ezaka te, rediffusion mokolo nini yo nyonso. Wana ezalaka deya libela. Etikalaka libela. À la seconde. Ti mokolo Nzambe oya. Donc baconflit ebanda kala. Nga mpe nataka mpo Koffi Olomide azalaka pire vieux na nga, naovanda pa. Nazwi osala émission na Kofi, Kofi aoconseille nga nano wana série na bajeudi polémique na numérica nana otala nga te na mboka oyo, impact ya danger. Osila? Non, nasila te, mais mutu na mutu ezalaka époque, ezalaka époque na ndenge ya normal. Soki ya époque apeki nsasa, époque mpe change, ekomi neti mikolo to na époque ya Papi Mboma, succès ya danger, moto aboyi aza te. Pesa question mosika lelo nozomona, pardon, question mwa moke, lelo nozomona musique congolaise lelo na mokoseka? Musique congolaise ezokende yango bien, mais eza nde likambo ya époque. Baépoque echangeaka, mata neti mikolo oyo époque ya ba Berti Watanabe, époque ya ba Robinio, eza likambo ya époque. Époque ya ba Fabregas, eza likambo ya époque. Musique ebebi te, musique mpe eza na se te, mais souci na nga, bandeko na nga bakombata bafongola kaka ke bamise bazonga kobetaka na poto. Na souci nango lelo ntina gouvernement na eloko na kosenga na gouvernement, babundela biso ole mamba politique etali biso te, babundela biso mpena ke bamusicien bazongela kobetaka na poto. Merci beaucoup. Je suis avec Peggy Tchassa, on va arriver à la fin. Je dis merci à Maman Mireille Vemba, merci à Serge Vemba, merci à Gaylor Vemba pour à Paris, merci à Sekula Malobo le boss, Elvis Galaxy de tous les temps, oui. Kobosana te Blaise Kalati, bana poto, bajournaliste eleka yango, bozwaka moto ye wana mpona bodiembelaka trop, bozwa moto ya sika ye wana. Mikolo na Afrique du Sud, baoyo nyonso oyebi bakweya, baa na eloko te, po ezalaka époque na époque. Mikolo toza na époque ya Blaise Kalati le millionnaire, mikolo deux fois te Gloire Olangi. Yanga 50 000, millionnaire, hein? Ye yebisa le millionnaire Blaise Le Kalati. Millionnaire Blaise Galaxy, hein? Kalati. Kalati, 50 000 yaya. Donc Blaise Kalati le millionnaire, kaka ndenge osalaka na ngai, kaka ndenge osala na Nicaragua, masala ngai na Afrique du Sud, osala mpe na Gloire Olangi. Yalingaka nde mibala bato te. Yalingaka ye aa na jo na ye. Gloire Olangi aza marié te, mais occupé. Aza libre te, aza occupé. Merci beaucoup, même si vous tous Maloriste congolaise. Merci grâce à Kwanza, merci à toi Janine Kazola, merci à Impresario Klondomasi, Rikabam le vrai, Yadi Deka Bongo Banque ya Glolangi, Tati pour Tenta Paramonture et Massa Bataja Marc Onzita. Merci la terre avantageuse, Jojo Ngonda Emene, merci à Gauthier Mascotte, l'homme idéal et jeune homme du banque. Ya Jojo Ngonda ti lelo yaya. Message ekomi. Ya Jojo Ngonda, nakobosana te grand frère na nga Papi Nsasa na Las Vegas, Junior Tunga, nakobosanaka pe te Papi Kalongo, Papi Kalongo bourgeois, nakobosanaka pe te. En tout cas Joacin Mbenza, bon retour au pays mpe na vie na nga Edi Kilombo motema maabelo, merci beaucoup. Oyo azwi libanga te abi na repêchage, po nga libanga na ngai eleki salaire. Donc Gloria mbanga efuta lelo epeki azalaki na banoa noa cash, lelo komi na mwa mbongo pasi ka ya TV, tokomi na RAV 4, ça va, na mwa mbongo ya pasi, po moto azwaka 10 000 $ na mbongo ya TV. Aza. Te, moto azwaka 2000 boye aa te. Aza. Donc tozwaka o bakabelaki ngai o nde tosangisaka, tosala ekonzo. Merci beaucoup à Jannick Kazola, merci à Franck Sema, Imaël qui était derrière la caméra, merci à Willy Mouchen, le véritable Code. Merci à tout le monde qui nous suit partout. On se retrouve prochainement. C'était la Gloria Olang avec Peggy Chassa. Banga ya suka napesi na véritable code ya mboka Costa Couleur, le véritable code ya mboka. Yo ndo oyeba. Ya Willy Moucheni, le vrai code. Costa Couleur, ye patron ya Limete oyo afutaka taxe ya l'État. Eh, ya Willy Moucheni, toluwe makala te, mutu na bango atiela biso couleur na Limete na ndako na résidence na biso, le véritable code 00243 ya Willy Moucheni. On se retrouve prochainement. Bye. Merci, bacode wana nayebi yango te, nayebi. Nga nalobi ya Willy Moucheni Nzambe. Bana Kin, bana Dar es Salaam, bana poto, bana mokili mobimba, site ya se moko, Afrique Info avec Frank Semai Kiyanda Nkala twende. X Pass.